Sipi wechi nakati ya Matadi ndenge za kabana mikili. Les amis de wechi en direct de Matadi. Nasima nangai bana Matadi balobi Kongo na biso ekotika la moko. Tatabo moko, ekolobo moko. Non à la balkanisation du Congo, yango bana Matadi babimi na nzela. Bana poto boza na retard. Bon changer stratégie. Awa na Congo, to komi na stratégie. L'union fait la force. Na marche oyo. Bana pe perde bazali. Bana IDPS bazali. Batu ya palou bazali. C'est l'union qui fait la force. Ndenge zali. Non à la balkanisation du Congo. Ba prêtre baye. Ndenge bozo landa kaka. Boko landa nyoso en direct ya Matadi. Awa eza ba mama, nous à la balkanisation, mama, oye ko sala nini awa. Papa, t'es ko marche pour la bande, ko baso koufa na este, papa ngai. Ah, ba la poto nebe bozo mona, Congo la biche ko tika la moko, nous à la balkanisation, tokende, volanda, avocat du diable, en direct de Matadi. Nini bozali awa bana mikili mobi bazolanda yo papa tozali kotambola poto lingi Kongo na biso esala na bomoko bakabola mboka mokolo moko te yango wane sali ketotambola. Est-ce que marche oyo eponi mutu ya IDPS ya PPRD ou bien union de tous les Congolais? Oyo etali Congolais mobimba akoki kokota na ye mais ali dirigé par l'église catholique. Oui. Parce que l'église catholique alingi te ba Christu na ye to bana ya Nzambe ba continuer kokufa na bitumba. Congo ezali mboka na biso ekoki kokabwa na mokolo moko te. Donc soki na comprendre batu nyoso bakoya sima ya église catholique pour le Congo etikala moko. Ozala mutu ya PPRD ya IDPS. Bato banso bakoki kokota na biso ba obalingi Congo ezala MLC ezala oza mutu ya IDPS. Biso nyoso PPRD tosangana. Pote to benga na munguni ya atika Kongo na biso ndenge tozala bomoko. Avocat du diable na kati ya Matadi aye Congo na biso e pona Congo na kokufa ba mama ba tiki bandako pona Congo na biso mama oye ko sala ni oye ko sala marche pona Congo na biso na kati na mboka na biso to boy na mboka na biso e le Congo o congolais le Congo les Congolais, les Rwandais, les Rwandais, les Congolais, balingi ba bomba mouvement la biso, hey, Congo la biso, boyoka sentiment ya Congo, mboka yango pasi, na elengi ya kovivre, Congo la biso, hey, hey, mama ye. Balkanisation du Congo, ndenge bozo mona bino moko awa, ba mama ya Matadi, ba papa ya Matadi, non la balkanisation ya Congo, ndenge bozo mona, et Congo na biso, et ngai Cyprien Wechi avocat du diable, Mouswahili azate, Mungala azate, Mukongo azate, Mulu azate,
biso nyoso ba kongole batika pays la biso eh eh Congo la biso eh. Non à la balkanisation du Congo, non à la balkanisation du Congo, non à la guerre au Congo.